Oh, my God.
Sala yango na makasi na yo penza po musala ezate
Bongote, Boyebite, Boyapete, Nankunda, et si on a l'Okende. Tala, condition ya Bakufi Yangouan. Deux mois, ce qui est le cas après une semaine, au coup de Bangonioso, Bazandeng et Moko. Et le Mikoloba, est-ce que Bisonan Yamatoza na Ezaleli Moko? Attends, Mokete, bonne année. Yeah.
Je suis un
nazo yebisa bango kaka ba lisi azala ki témoin de Jova ti akufi azana elike lisi kwa bana peo batika lina bakoko basambela dabu tutu pe balanda kola lisi basa de la Jova ko un jour ba kutana na lisi mukolo ya lisi kwa baza na bolingo ngenye lisi azala ki moyembe ba paya azaki na bolingo na mutuya bango ko baza na kawo. Vous êtes CNCB. Moi, comme Norman, je suis en douleur. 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 Je oui, maman, tu es là, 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 Thank you.
Merci Penza, nandenge bo accompagner biso banda maman Lucie Akufaki di na moment oyo. D'ailleurs ba misu ba accompagner biso banda zali kobela poto ebiete abeli mingi. Donc vraiment famille yaza reconnaissante pour na onyo sobosali présence na bino, soutien na bino pe nandenge makambu eleki bien. Tozana RDC toyebi makambo eza na mboka oyo. Matanga ezate, nous ne voulons pas retenir les gens ici. Mais il y a une petite collation oyo ebongisamaki oyo ekopesamela biso. Déjà ndenge toza boye tobuki déjà mibeko à l'état. Parce qu'en principe tokokaki kozala boyete. Ba avertir biso déjà mais ça problème té. Donc na réitérer remerciement à la famille na moko na biso
oya yaki nesika oyo a un moment bako servir bino moi ju ezali awa ozwi ju na yo en tout cas ndenge ma confinement ezali to soko so mela rapidement o meli soki poko yiko memango okene nango ezana ngo problème te mais to lobi susu merci na o bosali merci na ndenge bo accompagner biso et bande bandelikino suka nzambo ya biso apambola bino pe abatela bino na makambu nyonso bosalaka pe abatela bino na mabota na bino liloba ya muketo zalaki nango yango wana bozonga malamu na bisika bowutaki ndenge boyaki malamu bozonga pe malamu nasuki na ngaka abo. Bonjour Fiston, ngai maman Ornella, maman Sylvie. Na souhaite kaka mes condoléances za mobali za makambu yaka ndenge komelio mage na zoki tan kubenga hotel na zaki na yo peme na ebayi ke na kuyana ko se présenter zo bamba mes condoléances mangai za la mobali za la courage ya makambu yaka tikala ko meteni ko za mobali makambu soko ye to bota maka to za na sengole to kufa ka to za na passe lelo mama bota kibino aboko libino bokoli ngonga na iko kya kei lobi pe biso pe to kokendi vraiment na peso bambote mengi za kaka malamu nzamba bate la onyo so ezala malamu otika la malamu.